La papa, papa chéri barbecue tokos, toza toujours à tozela l'arrivée na ye. Talaka papa chéri babi puissance, hein, puissance. Baloba. Osanzi pe puissance yango. Eh, puissance na sandi papa chéri makambo. Na ndenge mabe te, nga naza nanga de la presse, naza naza église au milieu du village sans parti pris. Papa chéri puissance bon niveau barbecue bino bomoni bo sentir makambo ndenge ezali. Neti nga naozela nzembo na nga oyo titre nde nabosani hein. Olobaka oza marie. Nzoka mondoki solo bondo. Hello maman, merci. Eh, merci, bonsoir. Bonsoir. Eh, prochain par rapport à barbecue. Kaka toye mpo na vie na nga vidadama mingi alobi eza te lili bafossette aye koaccompagne vie na ye na ndenge ezalaka toujours na ndenge bana lwandaka. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. L'idée sur Napodou. Cathy Yembe, Gertrude de bronze. L'idée sur Napodou. Étoile brillante Myrna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Ale ndeko ya mwasi yaka, naza na motuna ndeko, nalingi natuna yo, Eh, esi bakata yo bilamba na bitumba, esi bafiba yo mbongo na banki, Eh, esi bamatela yo nzete ya manga, Eh, esi babeta yo katre kuna bitumba, esi bafimbisa yo mokuwa ya makoso, Eh, esi bakotisa yo mosapi na lisu. Okay. Glodi ya Wedi. Awa toza eza entre Marcadier Poissonnier na métro Château Rouge, en face ya magasin Carrefour Market. Manicole, okomi ce soir? Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face ya Carrefour. Bandaka loyebi te, toza na presque un mois awa. Awa voilà, awa toza, awa tozoteka ya en gros et en détail exotique. Awa toza, donc soki ozwi ba soki oye awa, prix na biso eza na se koleka ba exotique tout awa na Château Rouge. Donc tozoteka vente en gros et en détail. Soki osomi même carton moko, totekela kaka na ndenge ya gros. Donc baprix oyo eza awa, rien à dire. Donc baécart ya molai, soki toteka biloko ya mboka, biloko ya bien ya bio. Donc soki oye awa, tokos. Nalobi na yo, ntina ye awa napesaka mbongo na bapaya. Osalaki erreur. Nga nakoma kaka awa, naza na monene. Awa toza, yango nde makambo. Kongo eye na poto, bandeko bana monde entier. Kongo eye na poto kaka awa na Château Rouge. Bato baza na exotique, bauti baprovince, bauti bamboka mosusu, boya kos'approvisionner mpo baprix yango oyo. Bonjour, bonjour. Bonjour. Pesa code, papa. Mais papa, JB Service ezofungama partout dans le monde. Tozokende Canada, États-Unis, partout, même à Londres. Bazela biso kala mingi te. JB Service ezokoma na service na bango nyonso. Voilà. Nabenga mwana mpo nayebi ke habitude. Sami ayebi ke JB service eza na Rennes. Mais bino bozola prendre kaka ekomi na Paris. Awa na biso na Bretagne awa toza nango na Nantes, toza nango na Pontivy, toza nango na Saint-Brieuc, toza nango na Loudéac, toza nango na Angers na Balema. Sikoyo afongoli mosusu na Paris. Bamboka ebele boye. JB service boza makambo bana poto bana mokili mobimba partout dans le monde adresse eza moko na JB service Saint Thérèse na Chili station Saint Thérèse na nsima nango en face en face de la police kuna bakangi bato awa yo okangi koli JB service ayuna nayebi ke bafanatique ya congo promo euh, baolanda biso bafanatique ya raf ngindu babidon congo promo eh, promo nde benison euh, congo promo rafi ngindu nde mais balobi met le talon rafi ngindu eh, faut mettre le talon raf eh, ngindo eh, Congo promo. Merci naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number one. Donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas napesi vraiment bambote. Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Bonsoir, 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 très cher internaute, bonsoir. C'est la première fois barbecue ya JB esalama na commune ya Kasenda. Kasenda eza commune oyo eza na kati ya Angola, précisément na Luanda. Dégâts ya danger neti na film et puis tenir respecté. Omona Tina Lash alati pembe pembe. Ba obligé biso tolata pembe pembe. Nga moko papa ngeli ngeli casque ya pembe, short ya HM ya pembe. Bata poto olingaka te nalobela HM eza short nalati, eza ya ngai. Donc toza organisation eza kitoko, bitumba ebimi te, prince eza ya kokanga. Aka design zola biso ba image, naviguer ba image. Bato basali organisation ya JB na mboka oyo bango oyo. Bato nto balati ba polo ya JB. Na biso ba barbecue esalama na ngo na Angola, mais esalama na Kasenda nanu te. C'est la première fois barbecue esalama na Kasenda, plein à craquer, presse ekangami. Nde toza awa toa na troisième niveau. Deuxième niveau bato, na se mpe bato, premier niveau mpe bato. Donc arc design ezolanga ba image ya se, ezolanga ba image ya likolo, ezolanga ba image ya deuxième niveau, nde toza na bokasi ya bato oyo nde basali barbecue ya JB Mpiana. Mpo na programme JB Mpiana ozala na mboka oyo. Donc le 7 JB Mpiana okita na Angola awa précisément na Luanda le 7 na aéroport na biso le 4 février tokita na JB Mpiana. Donc eh, tokomi kozwa précision nyonso mpo bandeko oyo bazali awa. Bonsoir. Bonsoir. Impression par rapport à bafanatique ya JB base comporté mpo à ce moment toza déjà 22 heures banda 18 heures babeke bandaki bafanatique bona bango même moral. Toza mpena même moral, toza mpena même moral avec papa chéri mpe parce que bon chic bon genre tala kaka ndenge omoni ndenge mapate ezalaka pembe ndenge mpe biso tozalaka pembe parce que toza mpe maboko pembe motema mpe pembe donc makambo oyo lokola ye azali numero 1 ya bawenge yango esalemi na ndenge ya numero 1 ya bawenge parce que réalité tricage eza te oyo eza mpena bato ya solo. Avant toke molai molai, ngai nayebi bavalere na yo na bahonneur oyo bapesaka na mboka oyo Angola. Moto oyo tosoigne oyo aza moto ya pampamba pamba te, aza ami ya JB Mpiana, aza camarade ya JB, aza moto monene na mboka oyo. Kayu Nzala Mbila oyo boyokaka, Kayu Nzala Mbila ye grand joko abeta beta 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 awa mpe na Angola ti bamonaka kabu sport eza vivant, eza grâce ba ve oyo. Donc aza n'importe qui te azokumisa JB. Donc ve barelation bozalaka na JB Mpiana. Bon, ngai na JB mpenza toya bana mama moko papa moko hein? Donc donc wana bato bayebi bayebi ye aza nga ngai naza ye donc soki olobi mabe na ye donc ekosimba te, donc ekosimba te. Donc ndenge naza pene eza famille bien soudée, bien taillée. Tomoni Lwanda mobimba eza awa na bokasi na bino, Junior Automatique, Richi Bokoyo, bosangisi mokili mobimba eza awa. Bafanatike na bino ya BCBG est ce que base comporte mpo tomoni bitumba jusqu'à na ebimi te, moto moko te na azoki, tomoni bato bakolamba bataba, tomoni bozolamba, bato bazomela, bitumba ebimi te, bafanatike base comporte? Non, base comporte mpo na nini? Parce que bato basala organisation eza bavrai vrai, bavrai vrai ya Minadama mpe bavrai vrai ya BCBG. Donc makambo tout biso na bango bato baye to na bango même moral. Donc euh, en tout cas jusqu'à présent tozokende malamu. Pesa biso programme oyo eza exact. Arrivé ya JB Mpiana na mboka oyo Angola précisément na Luanda eza quand? JB akoma le 7. Le 7. Le 7 JB aza awa. Donc biso tout na aéroport mutu tout avec polo ya papa chéri ya BCBG. Bongo mutu aza na polo toya nde. Akozwa po tokopesa. Ezali tokopesa. Toza nango tokopesa. Bana mabao baotala biso bana pete ngo baotala biso bayaka na aéroport bokopesa bango bapolo. Bakozwa bapolo bapolo eza pour tout le monde. Donc tokaba bango tokaba bango bongo lelo organisation oyo eza kaka coupe moko te le vrai vrai bato bazwi yango omoni organisation te esimbi te esimbi erate erate te alors sikoyo heure nini bafanatique ya bcbg baza je na aéroport bon tokoprogramme heure nini tokopesa bango mpo mpe bazwa temps ya koprépare tokopesa bango mpe na heure bakokota na bakanal na bino na bachaîne na bino na facebook tout ça bokolobela heure nini arrive kozala baremerciement okopesa na banani oyo basoutenir événement lelo mpo eza événement tomoni presse eza ya kokangama bakar ezoleka lisusu te eza événement déjà euh, baremerciement oremercie banani remerciement mpenza na kobanda nano na bavrai vrai bavrai vrai tobandaki na bango ya minadama banda na bato tout oyo tosangani na bango na bato tout oyo bayede biso na koloba kaka ke merci lokola balingaka minadama balinga mpe biso ba vrai vrai donc eloko kaka naosenga tout le monde na bino bapanzi ya sango bino bato boye awa en tout cas merci na bino na bandeko mosusu oyo baye te mbala nsima bazala na aéroport donc nyonso tu nasenga merci merci na opportunité euh, junior automatique boni ouais, ma premièrement merci na bainvité nyonso oyo batiki batanga na bango baprogramme na bango mpo bayo soutenir biso awa donc oyo eza pour la première fois babeka papa chéri esalema donc depuis biso neti nga depuis junior automatique na ya luanda na namona barbeki ya papa chéri te en plus na centre ville ya luanda kayo ndenge olobi mike niema donc euh, eloko olobi eza kaka merci toyebisi bafanatique to ya bcbg bazala bango calme oyo eza annonce ya balle de match donc album oyo bakozwa d'ici quelques mois donc dans un mois to 45 jours bazwa album ya balle de match oyo eza annonce kaka ya tous les fans ya bcbg barbeki yango oyo papa chéri azwi na mboka oyo donc boza déjà unité ta barbeki na biso eza bomoko donc ngai na yo na ye na ye biso tout tozala bomoko yango bcbg bon chic bon genre merci na yo ndenge obandaki na biso vraiment depuis ebandeli ti organisation esimba na contribution na yo na bafan tout ya bcbg président malungoi boss moto asoutenir biso de début jusqu'à la fin bapatrick balox mayiba bakisa muluba bato tout bazalaki na biso bagelor dicap basoutenir mpena donc je vais mpena obeta na nzaji jour nini concert ya nzaji eza le 10 le 10 le 10 novembre oyo oyo bana lwanda bazala bazala toujours soudé mpo surprise eza bon valaka bo publicité une heure dita batali mpena bota mosu toyosa bango likolo ya piscine alvalade ntango mosusu mpe likolo ya piscine epikisama na ndula ebetama te donc bazala à l'aise modele nini okopesa modele nini okopesa na bafanatique ya jb oyo bana nzaji ça fait plus de 10 ans nano bamona ye te su na nzaji donc wana eza mabele na ye eloko tosenga bango biso na bango nyonso le jour wana toya mpena na nzaji toyamba papa chéri donc nde bamoni yesu boye ta mosusu ozala mosu apres 5 wana mike jackson mokonzi ya wenge donc amonaka kaka donc ndenge ye boye tala tomona ye na 2013 après 4 ans aye susu angola donc euh, ya facile te donc bana nzaji bazalaka mobilise toya shakado kodinga shakado kodinga ve na ngai zapolo ngeke dina ve bato ya nzaji bango wana bato bana lar na nzaji shakado kodinga ve ngai moko nakoya wana mpo na accompagne délégation ya bcbg nazwa ya nzaji masa na ngai richi bokoyo boni ouais l'international mike niema ntango nabengaki l'international mpo azalaka professionnel aza pro donc yango nabengaki l'international quoi makambo eleki ndeni tomoni mokili mombe eza na ah l'international makambo eleki ndenge ozomona donc rien à dire rien à inventer donc tout est possible donc nayebi te kua se na likolo inondo ndenge concert kindoki oyo ye moko alobaka donc force oleka na se moko amona bosi amona makambo esalami donc sans critique sans polémique victoire eza epai na biso bana bcbg bafanatiki baya ndeni jour aéroport ouais eza bling bling so mpe bling bling ezangi ata sengle moko boye ya pembe ata chapeau signe kaka ya victoire mpo binadama ayesa biso bling bling eza signe ya pe signe ya victoire yango lelo totyaki soirée bling bling yango omona motu nyonso ata azangi Bling bling maana ata na chapeau ya pembe, ata mouchoir mpo na elembo. Eh. Merci, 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 merci. Merci, merci, boni papa. Ouais, kimia. Kimia. 100% BCBG, impressionnant par rapport à Soazo les Gandé. Au bas gouvernement BCBG donc mamutu no même moral, mamutu ekende bien ekende à l'aise na ndenge G. Biso ba vrai vraiment JB mpe na biso ye, ba vrai vrai gouvernement. Sima ngano jiboko vrai vrai nde biso ye. Donc mamutu à l'aise. Mamutu kitoko. Kitoko kitoko penza. Message ezali mpona ba fanatique oyo ba ete lelo. Plaisir eza po mutu azali. Mais ba oyo mpe bazwi contre temps ya koya te mais na aéroport tokutana na poto ya souverain premier binadama na ndenge ya G po esaka bien. Kitoko merci. Ouais, nde ezalaka kaka nde toyebi makambo yango ezalaka kaka boye leader ya pembe leader ya mufude nde tolobaka JB Mpiana leader ya bango nyonso BCBG yango oyo mo nde toza boye toza toujours ya bling bling nde kaka leader na biso alobaka ke toza pembe toza motema pembe toyambi bango na ndenge ya pembe donc toza pembe donc mukula oya mboka ekwei première leader aya na mboka tosala barbecue barbecue ya troisième niveau toza na troisième niveau toza na première deuxième au troisième niveau donc neza boye toza na likolo mokolo amemi biso likolo donc moyen oloba eya te herve na baitalie bayebi ke oyo leader ya pembe ya mofude donc tozali na motema pio basi baza bamibali baza bagarso ya pembe toza tozela mokulu merci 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 beaucoup merci beaucoup biso bena bavue ya papa chéri donc euh, nde toyebisaki bango ke oyo eza big dad donc oyo eza grosse affaire donc totikaki bana basakana miniti oyo papa ye donc yo yebika pembe na pembe nde tolobaki mike niema papa hm pembe na pembe tosangani biso nyonso lelo grâce ya papa chéri leader oyo asangisaka bato nyonso leader mokonzi ya bawenge donc bino moko botali organisation nde eza bien encadré tout le monde aza wana bagrand prêtre bavie na biso tozalaka na bango baza mpe merci merci to conclure na euh, bonne ah, bonne noite boni ouais ça va organisation oza parmi bamembre ya organisateur oyo baorganise événement impression papa organisation bafanatique boza na bango meme moral ouais oyo eza bcbg oyo eza bcbg donc bcbg makambo nango nyonso ezalaka bon chic bon genre ntango omoni déjà boye seke ça va ça va pena mot d'ordre nde okozala nango mpona le 7 arrivé ya jb mpiana non mot d'ordre eza kaka ke bato tu bazala tozala bomoko bling bling ezala ya prochette ezala ya chapeau biso tu tokutana na aéroport mpo le 7 déjà bcbg kokita awa y compris na ye moko chef d'état major papa chéri jb mpiana moto pamba donc biso tout tokutana awa na aéroport le 7 dernier message okozala mpona bafanatiki mpona aéroport et puis baya air nini bon tagi te tagi ekoma 19h30 donc biso tout 17h fo tozala deja na aéroport mpona bacontact bakozwa nani mpona bainformation mosusu contact toza nga nazali kayo azali Guy Kalombo azali, Nkondo azali. Ba mieux placé pour la makambo BCBG eza nde biso. Eh, babenga biso bazwa biso. Merci, bonne soirée. Ok, merci. Très cher internaute, tokita na se, akadisa tokita na se, tozo bandeko mosusu ba interview, et puis on se retrouve juste après. Tokita mpenza na se, to video kuluka nde ezalaka bandeko mosusu baza na se, bato ebele baa na mwa se, tosala na bango merci. Mokolo staff eza Shibakaya, mokolo terrasse, mokolo nganda, mokolo staff eza Shibakaya. Ye tomeka dekotisele moke et puis tozwa bandeko mosusu ba interview na staff ya JB mpo na programme ya JB Mpiana na Angola. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir Mike Nyema, papa Ngeli Ngeli. Ouais, Jules Makaya, eh, bando fongola nganda oyo première fois barbecue esalama je pense et puis aussi barbecue ya monene mbala moko ya JB Mpiana. Tomoni plein eza akrake bato mosusu baza likolo bato mosusu baza na se. Impression d'abord eza nini mpo na bato oyo bafanatike ya JB bayelandi wana? Musique congolaise tolobaka toujours biso toza bafanatike ya musique ya Congo. Musique ya Congo toujours de la fin yango ezolakisa makasi ya musique ya Congo. Et puis papa chéri tala kaka papa chéri. C'est ça quoi. Ba fanatique ne oza d'accord na bango ba se comporter quand même. Oui, très bien, très bien, très bien. Très bien vraiment. Donc jusque là, qui met ezali mobulu eza te. Na yo mpe na côté compte, côté calcul oteki. Ezokende bien, yo oyebi kaka BCBG, BCBG, eza kaka BCBG donc euh, côté wana vraiment ba petit baoteka baotianga code babibi mpe eke bien. Tomoni yo mpona ti polo ya JB. Ba relation ni etaki euh, chroniqueur international Gilles Makaya le célèbre. Bokardane ba relation ni na JB bien. Ba relation kitoko, ba relation kitoko ya banda kala, ya banda kala. Ye aza vraiment euh, artiste oyo aloba na nga boye, ayebisi nga Makaya nasali émission nasepeli na émission osali. Nasali émission vraiment journaliste fo azalaka boye. Bato batala émission wana bayebi. Bayebi vraiment donc papa chéri, euh, émission esili. Je crois c'était en 2000, 2016 ou 2008 si je m'abuse. Euh, na Kabinda. Osilisi émission, ayebisi nga nasala ba émission mais émission ya kitoko. Émission kitoko aloba ngo na micro, aloba yango te na nsima, aloba yango na caméra. Donc bato batala yango na mboka oyo bayebi. Donc euh, na garda ba bonne relation na ye et puis tozwa mwa chance ya kolanda mwa bandeka na, na management mwa deux fois tozala na bacontrat ya kobeta awa. C'est bon, c'est bon, tozalaka mwa bien na ye. Na etake kala ya mboka, etake euh, etake mfumu ya mboka Jules Makaya, message noko ozala mpona bafanatique ya BCBG mpona arrivé ya Mike Nyema. Oyebi ndenge nalobaka toujours, nga aza fanatique ya musique ya Congo. Pai musique ya Congo ezobeta na kozala nakozanga te, nakobenga moto nyonso tout aya asoutenir papa chéri jour wana. Biso tozala na aéroport mpo musique ya Congo ndenge ezala, drapeau ya Congo ndenge emata likolo. Donc tozala wana jour pa concert oyo ya biso bato ya Lwanda. Toyebi ndenge ezala, bato ya Lunda mpe na Nzaji bozala ebele, boyama papa chéri kitoko na ndenge ma mboka ma. Tozala wana mpo talaka papa chéri esali mwa te mbele tomoni ete na mboka oyo ezala bien. Soki toye ndule wana eza kitoko. Mo baremerciement na bato basoutenir yo mpo na journal lelo. Merci na masa na nga Dudu Meso, vraiment de tous les temps, de tous les jours. Merci na masa na nga Bajo ya Mundala. Merci na boss Malu Malungoi, vraiment de tous les temps tozalaka na yo. Euh, donc euh, ndenge ezalaka kaka, télé digital mpe aza na pointe tout le temps, télé digital. Masa na nga Kabengs Kabengele, Papi Kabengele, manager international oyo azwa mikolo na moto ya danger, Papi Kadiata, même moral toza na ye vraiment. Donc masolo ezokende bien. Merci. Donc euh, c'est ça quoi. Ah, merci très cher internaute. Tocontinue bainterview. Tomoni Papi Kadiata, moko ya bafanatique ya BCBG. Boni impression ezali par rapport à BCBG nde ezo yango la? Ouais, bonsoir à tous. Premièrement, je salue chacun, chacune de vous na kombo ya grande famille oyo eza célèbre club Gilles Makaya. Nga moko le jeune manager Papi Kadiata, je suis là. Bon, je suis très content, très heureux. Après 4 ans d'absence, il y a grand, grand groupe oyo eza Wenge Musique ya BCBG ya papa chéri souverain premier moto pamba bazalaka kati na biso. Donc eza plaisir à trop, plaisir à trop. Donc yango omoni makambo bone ezala te. Donc leader nde na ye te, ye moko l'éclaireur Roger Nganda azalaki na biso, azongi, azongi mboka na miso. Sikoyo tozela bango tout groupe bazoya. Donc peuple angolais, peuple congolais, peuple monde entier oyo baza awa, tozela papa chéri, tokamba bango maboko kofongwama. Famille ya grande club célèbre Makaya, Gilles Makaya, tozela bango. Donc biso ndeni bafanatike barespecte mot d'ordre, bolobaki bling bling. Tolobaki bling bling. Papa, papa chéri alobaka bling bling eza signe ya paix, ya kimia. Mot d'ordre ya papa chéri bling bling eza respecté. Donc je pense que ye moko moni, ye moko nanu Mike Nyama, leader ya bapresse, ozana na bling bling elakisaka ye moko na orespecte. Avant bango barespecte, moko na orespecte. Donc biso tout mot d'ordre eza respecté lelo, tout le monde aza bling bling. Donc soirée eza même moral, 100 même moral. Nga moko manager, donc nasolaki soirée makasi. Makambo oyo ozomona boye nde toza boye, toza jusqu'à l'homme, ocomprendre. Mike Nyema yebisi yo ya koloba eza te. Donc eza kaka baimage ezoloba. Ye moko presse, sala mosala na yo, ozomona makambo ezokende. Donc sans oublier, yebi kaka makambo ndenge ekendaka, nakobosana te na banda na ye moko Mike Nyema, leader ya presse. Merci na présence. Nabosani te Boukson Bukasa, mon ami. Nabosani te baplayboy nyonso ya congolaise oyo basali présence na oyo esika, bavrai chéri tout, bavrai jo tout. Nabosani te babebi butu tout baza oyo na oyo esika. Donc nayebi biso donc soki natanga bakombo nakokoka te mpo baza ebe. Donc eza kaka ke non, merci na bavrai chéri na bavrai jo tout baya partout. Kiama, leader alemba lumière, merci, merci na présence na yo. Merci na bagarçon tout basali présence na oyo esika. Erik Epanda nabosani te, Papi Kabengele, Papillon, Papillon la bouillade de luxe, merci na présence. Bavrai chéri tout baza, bavrai tout baza. Donc ya oloba kutu eza te. Minette. Merci, merci, merci. Ouais, bah, internaute surtout, continuer ma interview na biso na bafanatique ya BCBG. Toza na barbecue na baprécision ya baconcert na ye na Angola précisément. Mais à part ça, toyebi ke akobeta so na Nzage là, toaccompagne Congo Promo mobimba, toaccompagne ntina Nzage mpona baspectacle. Maître Boni. Bien. Faut se présenter na bato bayebi yo te. C'est moi, champion Maka régime mbila bamagete Luanda plus Kini Brésil, koloba te babrésilien nde biso. Mais eza important nini so biso toye makambo parce que mama na biso privé ya mama ndako, cela veut dire que oya mama BCBG, BCBG nde makambo. So tozalaki bapembe boye seke tohonore kaka papa chéri, selo BCBG complet. Mais oyo eza important nini so tozala pere na mboka ti tovandi boye ya mama VIP oyo mama BCBG ya mama loyenge te. Oyo ya maître mo balukaka mbongo bavoyage bazongaka. Oyo eza important mingi eza kaka ke papa ya Mboka ebaluka, tozwa mabele koma likolo, tochange makambo. Comprends? Biso makambo oyo nde toluka yango tozosala. Lo biso towuti bavoyage misika tozongi Luanda mpona kaka kosisa makambo oyo. Tanke papa chéri makambo yango nde makambo parce que biso BCBG eza même moral. Kote ya ba maître plein, maître ba patron, maître mbongo, maître ebele, makambo ebele ebele. Donc toye toye tosisa makambo oyo toyake loi nde tombe papa chéri akota loi nde tombe makambo yango yango ngai naza papa chéri na mboka oyo parce que alaka ngai deya ke champion maga nakoya lwanda naye nakoya na marché na pere tokende ti na suka toatango ke toganye bango toloba kutu ya te parce que chef de jeu congolais ne tombera jamais. Bayi masolo eza le 11 bobongisi nini mpona le 11 etaka fanatique ya Chibe Mpiana? Ouais, le 11 eza arrivé ya mouvement na ye BCBG mobimba na ye moko mokolo. Ouais, biso tobongisi ele pere mambutu pepele toke lwanda ezalaka pere akota so pere akoti toke lwanda echange esengaka yaya seke ye so aye aclotire mama lwanda na nde mambo esili parce que en réalité esengaka ake koyeba makambo ya mpasi yango esi ebandi ye moto badevoir ya makasi ocomprend papa yesu aye makambo biso yaka meme moral BCBG machine ya musique yango nde ekendaka bongo so moi biso toloba makambo oyo po te baludems baza wana o petit frère ludems baludems baza wana makambo ebele seke besoin BCBG ya biso besoin na biso eza ke tozala yango nde tozosala lelo biso tosala makambo oyo te so tokoti yango boye seke makambo na biso individuel osepeli fort. C'est bon, merci, merci vraiment tomoni mpo na présence. Merci bafanatique ya JB Alex Fumapata Matabo, s'il vous plaît. To naviguer ba interview et puis to aussi c'est na staff nyonso ya JB na oyo bayebani na mboka oyo bato balingaka JB, bato bazalaka na ye, bato basololaka na ye nde bapesi biso baprécision ya programme. Mais oyo tozalaka juste bafanatique, bato balingaka musique na mboka oyo. Alex Fumapata, boni? Bien papa, boni? Kitoko. Impression par rapport à soirée? Te, vraiment likambo aloba eza vraiment te parce que JB aza monument musique congolais, donc toza wana epola drapeau ya mboka na biso. Donc toza vraiment wana parce que musique na biso eyokaka partout. Toza vraiment wana epona kosoutenir musique na biso na ndenge ya Angola quoi. Nous sommes là, ouais. Esala nde nini? Soirée yango eleki calme, JB Mpiana, bato balati bien, bato balati bling bling, soirée eza respecté, bitumba ebimi te. Message nini okopesa na bafanatique ya JB oyo balingaka par yo? Bon, edépendre na classe na artiste, classe artiste, produit na ye, ça va, ça veut dire produit artiste yango ememaka façon ya bato baye ba se comporter parce que na nde toa toza vraiment boye. Soirée eleki très bien, ngai nasepeli parce que te ebele ayaka te ndenge aye na mboka na biso. Vraiment soyez les bienvenus, toza vraiment boko fois toyamba ye etake ndeko etake congolais neti nga Alex Pampata quoi. Donc c'est ça, ouais. Merci. Ozala message nini JB mpe na okoma organise nini etake fanatique? Bon, nakoyebisaka bafanatique ya JB eya bate mbele mokulu bakoma na mboka te, bamonana baya bapuye ndeko na biso totebela drapeau ya Congo. Ata toza baproblème, ata toza mboka o banungunungu, mais tokopréféré drapeau ya Congo etelema encore une fois na Angola mpona lokuma biso bacongolais. En tout cas esa biso bien, tozala ebele topuye ndeko parce que abeta misiki na bien, aza monument ya musique ya Congo. Donc parmi ba quatre leaders ya Congo ye mpe azalaka wana. Donc c'est ça message mona mpe po epa baartiste mosusu. Ouais, merci pour l'opportunité. Merci vraiment. Bomona plein eza awa, plein ya quartier, bato tu baza. Glodi Maseke général, bonsoir. Ouais, bonsoir. Boni? Ouais, qui vient vraiment. Impression par rapport? Ouais, namoni ezoleka très bien. Étant que mwana Lwanda, étant que mwana Lwanda, on aye se présenter na invitation bapesa ye nga. Et puis bien habillé, respecté mpe tenue. Tout mon frère, merci vraiment, merci. Impression ndeni par rapport? Oza fanatique ya JB to oza kaka oyo respecter invitation? Te, naza ami de la bonne musique. Étant JB congolais, yango naye se présenter na invitation oyo communauté na biso esali awa na Lwanda. Impression par rapport à soirée eleki ndeni? Te, eza vraiment très réussi. Félicitations na baorganisateur, donc ezoleka très bien. Merci. Ouais, merci. Enoch Frappelo, bonsoir. Oui, bonsoir. Miguel la star. Normal. Boni? Pepele. Namoni respecté peut-être tenue, hein. Oh, on est dimanche. Dimanche, Tara papa chéri, c'est la bourgeoisie. Yeah, biso. Ndenge nini grande so barbecue par rapport na yo omoni yango ndeni? Ah, barbecue c'est bon, hein. Tara biso baluba, bajuif, jamais rata. Par rapport à retiradien, na tara tara papa chéri. On a peur. On a peur. Yo yebi mi gagner ma parler. Yoyebi. Kitoko, tosepeli mpo na présence. Talaka yo. Mais napesi nga mbote na lifanto. Eh, bébé Jordan na mère na ye Beni Shula. Bébé Tola. Kitoko. Merci, euh, bonsoir. Ouais, bonsoir. Papa. Boni. Ya qui maintenant Barbecue Kande. Non, ah, bon. Là, c'est présenté premièrement. Premièrement, c'est présenté. Euh, junior de Bandal. Fanatique numéro 1, il y a BCBG, mais pour la papa chéri. Donc, Kano, il y a Kano. Donc, yo moko oza omoni makambo eleka donc toza awa mpena mpona papa chéri donc makambo mpena eza awa donc toza mpena msu camera ebaluka emona oyo tofete yango eza mpena donc eh, ndako ya étage epuis na, na victoire na rond point donc likolo na se kolia komela agogo taba nde taba bière nde bière donc awa mpena papa chéri lola donc nayebi ke koya na ye na mboka oyo oyo donc makambo eza makambo mpena eza bien le 11 tomona na aéroport wana kutu donc tala kaka ndeti kaka ya koya na bango te makambo esalami ebongo siko koya na ye moko donc seke makambo eza ya danger mabe eza merci donc tokana ye kaka ya pembe pembe mais bokombani kaka toza na ja pembe na victoire noko boni kitoko ya kimen on se présente tala caméra ouais oyo eza fils écosse babi fiston kazadi garçon swag hein bana kili bayebi bana kili bayebi ya makasi bayebi impression par rapport à soirée ezoleka ndeni oh babi soirée na ndenge ya chacho ya kimia pio ya ndenge ya bcbg babi kindoki kati na nkolo na bonzambe ti kosala mpena na ndenge papa chéri babi ya pas na dire ya maïs na maïs tosepeli tolobisa bonsoir bonsoir boni Naomi Nyoka laissé. On s'est présenté. Naomi Nyoka Naomi Nyoka laissé. Merci pour respecter couleur. Hein, toza na ndenge barbecue ya libera ba wenge papa chéri. Okonza ba wenge tout chez papa chéri toza na ndenge mabe. Na ndenge ya Luanda, direct ya Luanda papa chéri siko oza ba gros bisous. Toyebi ke barbecue chez Gilles Makaya nde makambo mikolo oyo. Papa chéri siko oza Naomi Nyoka laissé, je vous salue. Babèche. Tosepeli. Tosepeli noko bine meseni. Ouais, bonsoir, bonsoir, bonne noite, bonne noite. Saki Angola, et Saki champion de plus que DJ na favela, baboya basambwa, bayebele bakokima donc euh, toye kaka ke eza manifestation ave na biso papa chéri bana litange mobimba boyebi oyo depuis na bino cd na bino na bakati ya balwanda tokokumisaka papa chéri g toza awa toujours g g g g g sécurité eza assuré champion ouais donc sécurité assuré toala bamètre ya 12 awa toala bamètre ya chesco donc ceinture pene eza ya shkwanza ya mare moral basoda baza awa depuis kipaza awa donc ve na nga mpe tony manzaka aza awa donc je eza bien cadre mais eza bien tokadre ve na biso jb tia koya tia kozonga donc yo mo ozomonaka ya chaud talaka ya chaud kitoko aka design tambusa caméra tambusa caméra aka design kaka nde ezalaka bato tout kitoko tosali boulot comme d'habitude donc euh, ouais, très cher internaute totambusa micro na bafanatique nyonso ya bcbg à ce net moment oyo baza na barbecue oyo bayere se présenter mpona euh, kokabola esengo na bina dama kokabola esengo na bafanatique ya bcbg kokabola esengo na bato bazalaka na jb mpiana donc euh, arrivé ya jb mpiana une fois de plus eza le 7 oyo na angola précisément na luanda okitela awa ah, après wana tokende nzage congo promo rtnc ya basite toza na bob kinkela nouveau pdg moto ya mbongo ya sika boni papa ah, oyo mpena bob kinkela nouveau pdg yaseka erreur nde moto ya mbongo ya sika me moto ya mbongo ya kala mais nouveau nde pdg eh, tokomi deya pdg nouveau pdg seke bambongo bana osimba ya kala wana eza esuka bana osimba sikoyo te te bambongo wana nde mati nde volume emati kaka nde volume bambongo emati volume en tout cas toye mpena na barbei kaka jb mpe na papa souverain euh, tala kaka ye en tout cas jb mpe papa souverain toko soutenir papa est ce que bob kingo oza parmi bafani ya bcbg ya jb mpiana En tout cas, biso toza ba fanatique pena wenge musika maison mère bon chic bon chat. Toza fanatique ya JB pena te ya Werrason te te. Toza pena fanatique ya wenge musika bon chic bon chat. Ndenge ezalaka kala. Ndenge oza lelo boye bon chic bon chat. Ah, ndenge eza bon chic bon chat. Oh, oh Bob Kinkela, garçon Paris. Eh, yango toye lokola makambo eza ya papa chéri. Yango toye pena to se représenter po toza pena ensemble na papa chéri. En tout cas, arrivé na ye. aza mpenza nde balobaka kaka mpenza aza mpenza bienvenu na kati ya mboka Luanda biso te badeplacement toti mosika toye kaka mpenza na mboka oyo mpona concert papa chéri mpona barbecue papa chéri en tout cas c'est bon merci pour l'opportunité tokotambusa micro bainternaute tout boomona awa toamna na kasenda. Toabina na Kasenda, Wilson Visa Schengen yeyo. Wilson Visa Schengen, bonsoir. Bonsoir. Boni. Ça va, ça va. Boni oye oye barbecue puis au respecter tenue au balobaki bling bling. Tout le monde baza tout à bling bling et prochaines années par rapport à soirée. Bon, normalement, toyeka kotya poids oyebi binadama eh, souverain leader oyebi asalaka makambo bien et puis ndula elekaka kitoko toye quand même koparticiper barbecue eleki bien bino bomona très plein surtout biso bafanatique ya bcbg ntango molai tozeli diske tozwi te tozwa sikoyo papa chéri ye moko ya dans les bons ezala c'est bien. Yeah, merci pour l'opportunité. Arca Design, Zala Ngai. Merci na Fabrice Nseka, boss américain. Cantor Moindo, David Lutete, Kenny Tsumbu, Ojeps de Paris. Odilo Mampuya, Venanga Riki Kilengo. Riki Kilengo, bi. Alors, na mikili topesi bambote Guy Malela, Jean Sikela, et puis tout le monde se dit Kiala bambote ebele. Merci donc euh, Kitoko, euh, Mikili. Bonne nuit. Ni, bonne nuit. Bonne santé. Santé bien. Donc on y respecté tenue et barbecue chez Piano, c'est présenté comme on a. Vanessa Lopez. Donc toyeka mpona mambo nde ezalaka fo omonisaka présence po esala mwa bien. Esala ndeni impression par rapport à barbecue eleki bien. Eleki bien, eleki bien organisation eza mpena bien. Donc tosepela vraiment. Merci. Donc euh, tomoni banoko baza euh, akanisa nzolaka banoko donc euh, toza na barbecue ya mokulu shibe mpiana. Bonsoir. Bonsoir papa. Boni ose présente bato watala. Ngai ya Niki Ntumba, toza vraiment à l'occasion ya barbecue ya papa chéri Binadama, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Nulle part ailleurs, kaka awa. Donc, arrivé à JP en Angola, ça la bino ndenge ni ba fanatique ya JP. Et ça a biso plaisir parce que ça fait un bon temps, papa chéri. Donc malgré tout mais toza vraiment to soutenir parce que biso vraiment toza oyo balobaka na tshiluba mashi ya mukana, donc makila ya munoko avec papa chéri, ça ira et puis ça va. Merci. Yeah. Bonsoir, bonne nuit. Bonsoir, bonne nuit. Impression par rapport à barbecue, bah, barbecue ça va il y a, mais c'est la première fois barbecue musicien munene ça na Kasenda. Impression les amis. Je crois que c'est toute une première fois barbecue salama c'est bien passé, nous en sécurité, JB Aroya, yango moni toza organisé, toza mobilisé, oto yamba grand artiste congolais aoya na Luanda. Donc vraiment eza une bonne une chose moi bien et kitoko kitoko makasi. Merci très cher internaute, totambola Arca Design 20, Arca Design yaka na ngai, yaka na ngai, yaka na ngai, yaka na ngai. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Boni boza bien? Eh, ba fille na biso bien. Boni impression ndeni bo respecter tenue pembe pembe bling bling. Impression par rapport à soirée ezoleka ndeni. Nga bana naza boye naza ya presse, nayebi koyebi la luxueuse de la presse yeyo. Mais soki bomoni na respecte tenue pembe pembe par rapport ya papa chéri, hein. Babi papa chéri puissance toujours, leader na biso, bango nyonso baza ba mission mboka na biso, pourquoi pas to soutenir bango. Donc par rapport à papa chéri barbecue tokos, toza toujours à toza l'arrivée na ye. Talaka papa chéri babi puissance, hein, puissance. Balobaka. Osanti pe puissance yango? Eh, puissance na sandi papa chéri makambo. Na ndenge mabe te, nga naza nanga de la presse, naza naza église au milieu du village sans parti pris. Papa chéri puissance po niveau barbecue bino bomoni bosentir makambo ndenge ezali. Neti nga nakozela nzembo na nga oyo titre nde nabosani, hein. Olobaka oza marie nzoka mondoki solobondo. Hello, bravo, merci. Eh, merci, bonsoir. Bonsoir. Impression par rapport à barbecue? Tara toye mpona vie na nga vidadama mingi alobi eza te leli bafossette aye koaccompagne vie na ye na ndenge ezalaka toujours na ndenge bana lwandaka senda Cécile Makaya. Merci. Kitoko totambusa micro kaka nde ezalaka. Tozwa yo bonsoir. Eh, bonsoir. Sibika boni? Non, nga Oxy, Oxy, Oxy. Les gars réalisateurs, boni. Ouais, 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 pepele oyo eza. On marqué présence mbula ebandi sikoyo. Ben internaute sobo tala biso boso nayebi te soki comprendre ke matanga mbula ebandi. Donc mbula ebandi na Angola. Toza awa na moto na nga 0 heure juste. Mbula ebandi na barbecue ya JB mais bato baza. Bomonaka mokili eza mais mbula ebandi. Impression eza nini? Ouais, impression na nga eza mpenza ya na plaisir po JB Mpiana aza artiste monene ya mboka na biso, donc eza normal ke bayamba ye bopo mwa kala mpe JB Mpiana aye kote oyo na Angola. Donc lokola JB Mpiana aza na Angola, azoya na Angola, ifo bayamba ye, akei na ye déjà oyo déjà ezolakisa akei nini bazozelela JB Mpiana papa chéri mokulu pa bankulu leader ya génération ya 4e génération. Donc ngai Oxy de la République tozozela yo etant que chef d'état major ya baréalisateur tout ya Angola, tozozela yo maboko ya kofungwama, donc toza vraiment ensemble. Tokos, merci, merci mon frère. Bonne nuit papa. Bonne nuit. Kikalombo Mesengo boboni. Non, normal. Boni. Kitoko, impression par rapport à soirée? Non, mais impression ezalaka que rien à dire. Ndenge papa chéri alobaka, botala kaka. Donc mbula kutu ebandi. Donc la pluie, mais bato bazobi ete. Donc bozela kaka papa chéri aya. Bo comprendre makambo. Tala. Merci pour l'opportunité, merci pour Sangisi. Non, merci parce que la présence à bato tout, ça veut dire que non. Mais on dirait là, si polo, bomi polo. Non. Ezalaka na ndenge ya système, nakobomba polo ndenge. Hein? Vraiment. Papa, yo papa chéri obomba ye. Merci, merci. Merci Akalisa Ifei, Akalisa Yaka, Akalisa Yaka, Aka Yaka, Akalisa Yaka. Donc, tu vas continuer l'interview à Souka. Pour te créer mbula ebandi, mbula ebandi, donc mbula ebeta. Donc mbula ebandi, mbula ebandi, mbula ebandi, mbula ebandi, mbula ebandi, pepino bayaka. Alors, donc, c'est fait spécial sur ça. Pela la coquina sur ça. Kikula. Yakolo. Ça, ça peut être. C'est bon? Ah. Donc, tokomi na suka mbula ebandi. Bomona na mbula ebandi. Bonsoir. Bonsoir. Boni. Ouais, qui me zappe On respecte tennis, c'est bon. Ah, bling bling, mama papa chéri, quand des zara. Ndeni impression papa soirée. Te soirée penda eke bien, eke bien o mamba mikolo mbiaka papa chéri. Donc makambo eke penda bien. Donc elakisa penda makambo fallait zala. Yango moni mbula pe ebandi deya kobeta mais eke kitoko. Eke nango bien nde eke bien normal te nde ezalaka bitumba ebimi te bato basoki te. Te bon depuis na ye penda namoni no bitumba te hein. Donc nde bato babundaka mpenza awa eza makambo ya mikolo donc bato babundi te quoi. Merci pour l'opportunité. Merci Dadi Kikula Central. Yamboka, merci. Kitoko. Boni. Ouais, Pepe le Miguel Makin plus Luanda, mon perso quoi. Boni, impression par rapport à la soirée. Donc vraiment ça va, ça va. Vraiment je suis soufflé vraiment des C'est présenté dans nos, c'est présenté dans votre là. Vraiment je m'appelle Love Historique Adima. Moto ya basheri mopepe ya sika ya zobozi bokunja mige niema kin plus Luanda Congo promo avec Pedro le caméraman. Donc so naolobela boye mige ayebi makambo nga naolobela nga lokola souffle ya mboka oyo Arnaud de Mutango ayebi makambo nga naolobela Dadi Kikula Central Miguel Mix bayebela makambo nga naolobela vraiment risque d'Angola tozaka ndenge soirée Bachil Makale célèbre. Ça va, DJ Jésus. Yo yebi. Kitoko, merci pour l'opportunité de mon yo ana JB. Na bebeka JB teka musicien oyo soutenir. Vraiment, vraiment. Ça biso bien. À l'aise Miguel Niema tozala na yo Patricia Landou. Pesi na nga parler vraiment eleng. Kitoko, merci maintenant sur la biso. Tokomi na suka Fabrice Ntseka boss américain, David Lutete, David Lutete. Merci pour la main yoso. Moula bene bani, moula bene beta. Donc check Aka design check.